Et bien voilà, salut à vous très chers internautes, bienvenue dans votre émission, une émission que vous aimez tant, je m'excuse, une émission que vous aimez tant, La vie en RDC, une émission qui se passe dans nos 3 différentes chaînes, Bongania Media et Africa Media Info, pourquoi pas Planète de Vérité Télévision et sans oublier Canal des Sages avec Messavi. C'est bien moi, Yoshi Bangula, le vôtre. Donc aujourd'hui, Nazana Mutumoro Boe Toyambaye Mwakala, Toyambaye vraiment Mwakala, Ezumwa Mikolo, Toyambaye Botuna Tuna Bamituna. Alors, et c'est qui na période de confinement, oyoyo, totali. Par rapport à la question, Boande Kotuna Bino sur la personne Otoyambi Lelo, de Azalagi Kotute. Donc, Tomigi ko contacté a Sibiso que Azali Banda. Donc, na cause la Libanda wana, on ne sait pas comment est-ce qu'il a fait pour qu'aujourd'hui Tozalanaye et Andimi non seulement qu'on répondre à l'invitation Oyoyo, mais aussi Andimi qu'on s'est déplacé de là où il était pour Ayati Inde Nandaku Nangai Nandaku Nabino. Très chers internautes, je ne peux jamais commencer cette émission sans pourtant dire un grand merci à celui qui est derrière la caméra, Abed, et aussi à la réalisation de celui qu'on appelle J-Banks, Jonathan Bongania, et je salue aussi son patron, le DG Dimitri Bongania de l'espace Bongania Media Info. Et je salue aussi Ange Noir avec Messavi, Canal des Sages. Moi, c'est Yoshi Bangula, Planète des Vérités Télévision. On est ensemble. Sans plus tarder, to Yambi invité Nabiso, Kombonaye, Ezali, Maître Abdul. Boni. Kimiandeko. Le gourou du temple. Ouais. Kombone, où mêli le gourou du temple, Zeba? Te wanza kumbona nga makambo ti. Makambo. Kumbona nga makambo. Le gourou du temple, oui, que tu as un message trop sur yo. Et récemment, Mtumoko a bengi biso, Albinangaï, a kutana na yo. En fait, ce que kutana na yo ya misuboete, mais bo solo la na ye. Par rapport à ma solo, bo solo la qui a moni qui résulté zaki positif et a perdu qui numéro na yo complètement. Le col a tel qui ba émission musuto sala na yo, azaki n'a besoin à un numéro na yo pour à remercier yo. Alors, journaliste que je suis, je ne peux jamais copier sa numéro à mutu sans autorisation na yo. Heureusement que naibsa qui est na koyambaye lelo. Donc, sûrement, na cours et émission, à ozoaton, occasion à kozwa numéro na yo pour à remercier yo par rapport à misala ou sala qui me aza wate aza na Suisse. Toyambi yo, mutuna liboso na ngina tuna yo. Toza na besoin tobeta lisolo makambo etali mbongo. Oyebi que ndenge toza boye situation za tellement difficile, bato bazo traverser ba moment ko difficile. Mais et pas na yo apparemment ozo sentir no ba moment difficile wana te. Oza na yo stable, c'est comme si et c'est comme si et pas na yo ndenge tozo yoka na ndenge na yoka ki témoignage ande ko wana mbongo izolo ko pamba, je ne sais pas. Secret za nini? Peu nini mutako ko sala pour qu'aujourd'hui à se retrouver à casa la ka ndenge yo ozali. Bon, merci. Nabandi ronyo so bazolandanga. Ouais. Otuni na bien. Richesse et pesa magana o azana posanango. Ozolanda. Richesse et pesa magana o azana posanango. Mutu mususu ta musuba ko lingana ja yana nzela na biso. Ozolanda mais mutu tu oyo akozana posa ya ko trouver richesse. Ba opese yango e ko pesa mela yango. Ngana kozala mobola mais nazana capacité ya ko pesa mutu makambo ko lekana ngamoko. Pour nini ezala bongo bopesa makambo koleka yo moko eza eloko o ezali recommandation de je utaka epa ya bancetre ozolanda moto azali guide ya milimo miso ya banzambe akoki kozala na o eza odela ya koleka mutu na ete parce que akosumuka tango akosumuka wana abalunga okinde ba boîte asala pe o eza na mokili place mutu apedaka pouvoir yango wana c'est que yango mona tozala ka limité do soki nzambe alobiki nazala ka limité ya kozoka $1000 $1000 na ngona ete musi yango na kotongela mapangwa c'est économie
mais ngana na capacité ko pesa bato ba remixema ou ba pesa kabisa ya ikumisa kabisa bato mbongo mais ngana za na capacité ko pesa mutu mbongo na jour moko pe mutu azo fortune ozomona mutu azo ne fortune parce que ba fortune ezali ebele yana bato mosusu bakenda kaipa ba mettre expérience ba mettre ka o ya ba mettre ka de biso to zali boy parce que luka fortune parce que luka portefeuille so parce que luka portefeuille humain ok pour na ko pesa ngo mutu zeli na ba procédure rebelle ce qu'on a ba procédure rebelle on soki mutu hana makoki ya financement to soki mutu hana makoki ya ko sala biloko wana te a bengo ba za ventire ozomona ngo mais soki mutu a respecter ba principe richesse spirituelle ezali richesse physiquement peut ezali onda richesse mususu ya monde ya molili pe ezali ozolanda ezana ba paramètres ko yo mutu tango yo zo contacter pour zo richesse wana il faut luka sko oyeba nazoke na quelle chambre pour yana ba chambre ozomona ngo mais pour na ngai le guru du temple nde pour ça na ngai zaka nde na lobela ezali spiritualité oyo pesa bato mbongo parce que minute oyo na poto na Afrique na Asie na Océanie bato bazaka toujours na ba difficulté ya financement ozonda financement ne yango irandaka bango bazo mikanda te mais soki ba yana bato mosusu bakena ba poto baza na ba famille sala ba kombo mais soki bakemba mo na poto lobi bazo ka mukanda pourquoi famille za na financement non c'est ngana zobela ezali racine ya spiritualité ya financement bon au lobby ils ont des paramètres ils ont des conditions ou expliquer un peu expliquer biso et là mon personne à retenir au lobby que en tout cas bandeko bonnoté hein et loko bat baloba mingi to mona ka bino at bopesa mbongo bino bozana mbongo te o expliquer en clair bino boko bozala boko ki jamais ko koma na mbongo de là sinon te boko sumuka là en tout cas banda to banda makambo to yokaka c'est la toute première fois là je l'avoue tous la réponse qui est la ndengo wana alors mutu na to tuna pour lelo mutu akoma na richesse pour le but de la spiritualité mutu azwa makoki azwa mbongo nini fois ça là ceux qui ne pas contacter les gourous du temple ba conditions ezalaka nini pour to yebi kelo bat bakima ka pe bino bosenga ka mitu abatu makila ya batu lekisa papa lekisa mama yango batu bakimela ka pe bino est-ce que boye ba ke bosenga ka batu bon c'est vrai nde ba mokile lobaka omoni na mokile za ba mensonge mokile zeli lokola maki ozolanda soki maki bazoteka ngo izakana no boule ava panzango mais so ba panjango ben certain ikoya kana ikino kosala pe mambonango muсе polaka musetikala kana mai bongo zediembela ozolanda mokile za bongo alors na mokile balobaka o za lukuta ataso dokina bible o bango baloba na bible eza lukuta ozolanda mokile za lukuta oya mokile za lukuta ozolanda pourquoi na lukuta wana nde yango nde esalaki ba bebisa bana ya Adam parce que nzambe asali deux faces spirituelles asali monde ya Lucifer asali monde oyo réel oyo tumona ka église ozolanda soko nzambe aza mayele pour nzambe aza injuste c'était pour ça la spiritualité ozoda sala ki bonzambe pour yimo nde asala biloko tu wana otanga ko nzambe yo kanano ye wana sa grand prêtre yenda sala ba esprit yenda sala ba démon nga ozolanda do ye ozolanda alors mokili eza mystique likambo mususu bakoki koloba na bango yango bongo te mais mutu moko so interpeller comme na mutu na ndenge ya mabe akomona ka bino baza batu mabe ba chambre sali yana batu mususu mete ngala lingina ngako dépenser tena zanga mbongo dépenser tena lingina ngako na mbongo mais na pesi ya shana ngaya ngome ngala ngusala ko mbongo rapide mabaza peti ya mutu mususu mete ngala na posa ko tengisa te mais na posa za fortune so tena za portefeuille humain portefeuille di bonnet te ba portefeuille humain azo yango ibande ko produire ye so tani asala kana ime azo rastela malunga te mazana po musu portefeuille ona ime ko yibaka mbongo na kati entreprise na bango na ko yibiso te to ko banda na première étape deuxième étape troisième étape tina dixième étape on ezome mabiso na soumission botamboli soti na 24 km soti kibo temozo musu 150 km subo komi na destination na bino yesenga kibo kotala banda kuna bino bopema ti bosokola po bosala makambo mususu ndenge be spiritualité ezali do pona kozwa yango ezana ngo ba procédure siko minute po mutu azwa iloko wana bati musu babanga so na sali bona tindi bo ekoma bonno ok normalement spiritualité bakenda kuna principe soto kina ba pasteur poni batu bakendo pesa ba 10 bazo pesa ba 10 le begizi le pesa $10,000 $15,000 mais temo mususu pe makambo o akenda ko sene gizo ne simba kate
osokopona ngome azaka croyant kana pas ndenga yibisa kaka zalaka ka siri un jour nzambe akosala oke tango oyo pasteur so biso zala si nzambe akosala oke tango musu okosambela me lobi nango tango musu okosumuka okozana chambre mobile na yo okosala lisumu nzambe oyo apinira kaka mama mwasi fo abotaka na pasi mobile fo alukaka mbongo na pasi ozo comprendre paramètre makambo donc rien n'était mais branche na ngai zapona obuma batute ngaso mutu ayepa na ngai ozo likambo na ye oyo ayikosenga pourvu kaka a respecter kaka nzela na ngai condition te mibeko na ngai oyo senga ke oyo tokosela musana so biso somba boy okosomba boy so biso fo somba boy fo so biso sala boy fo sala boy mais ça te na biso lobi na buto ono la bien te o lobi na ngo vine ko zala bien te lobi na ngo na piso makambo lobi na ngo mamuse komelo no ngana sala biloko na te osolanda ngai na sali croyant ya milimo ya mawa mama oshimili mama ya bibale osolanda yende apesaka bato kimia po mutu nyonso amelaka mai toujours akozaka na posa ya mai portefeuille humain wana bozoloba ekozala na forme ya mutu tu eza nonka ba ezalaki nango kola mutu na ngai tito ando mais na moni eza na squelette kasi yango mutu nyonso tango azana Dimitri Bongande mutu nyonso par exemple oyo azali na corps humain toujours azaka na mikuwa partie nzoto ti musuniza nango lokola obabambaka na bongo mais soki mutu akufi eloko ekufaka mini ezaka nini posoti mikuwa eumelaka ebetaka bazan po epola seke soko makambo nanga mo epola eza te elakisiki makambo nanga epolaka te osola mpona sosala oyo ezali portefeuille humain de mutu doso nazwi kaka poso mutu na tie abimi na mutu na yebite soko mona ngo dijala ba maître na yebite tala bino moko Dimitri Bongania omoni oyo portefeuille humaine donc o ndenge za boye mutu soki ayepa na yo yango kopesa ye yango kaka ndena kotindela ye okotinde ebo so azana poto akozwa ngo ndenge ni tindela yango na keka na tena toilette so tena kina mai na bwaki yango na kombo na ena enregistrer na tindeli yango te donc o le kano ba DHL te ba agence te ba SPP bazana monde na bango bazana monde na bango ozolanda don bangisanga na bengiso na ndaku na nga ozoba makambo le kana ba toilette yo kana ebisa yo makambo eza makambo afina ngai na yepo na ko intimider bato te na yete pona yebisa bato ke monde na ngai ezaka ya mabe biso photo te ya bato o nyonso bazana ba libanda bazana ba souffrance po ezana bato mosusu bazana ba souffrance mosusu ba yeba katiza souffrance mosusu eza inconscient oso comprendre ngome ya mimuna ka aza bien oki ngande na zabo soki lelo na moni ke une semaine na ozata $1000 te na ko ba telefone kota bariazia il faut la tuna po mutu na via ko tika mutu te oso comprendre ngo eloko ebangisaka bato ba loka so ba fortune epa na biso te po tengo akine eglise ba biso soki epa bato mosusu na ba ko boma yo oso bona ntengo ya so na ndako te na ko lukana mutu ya ko bomanga oso bona ngo tengo yo so luka te nzama ko sala pete musuli wa peso ya msi pe babangaka aoyepa na yo akine église prophétie bimi yo kendaki na ndako ya maître Abdou kona ebisa yo ba prophétie wana bato bazoka ngo epa na biso kaka oso comprendre ngo télépathie wana oyo ya prophétisation po ikoisaka bandimi na église po ba influence ka bango bazonga epa na biso vraiment na zana sujet na bango te pourquoi c'est de comprendre na bango ke bakangi ba église mais ba temple bakangi yango te pour to bato ba comprendre que monde spirituel ezali roi ya ba roi ozolanda prophétie mona na kate leta sambiza kindoki te kindoki za na épreuve te do mutu akwaka na oyo azomona miracle spirituel ozolanda bato bazana ba problème bazana ba poto wana abota ka passe akolinga ne mobali akaoke deke amonika zoto na ye ikomi problème osoko mbona ngo do yumo na mospo bazo akona musala fo patrolling ayo kaka bachota mask moko te mususu oyo ya mbru ya kabato te musulubi ozo maladie do baka ezali ebele osoko mbona na baka wana yango izobenda pauvreté yango muninga lelo na yokolobela sujet ya portefeuille humaine esalemi na banzambe ya mai na banzambe ya likolo na banzambe ya mopepe parce que mbongo ezali mopepe nzamba ayibi mbongo te nzamba asala mbongo moko te ozolanda do mbongo eza mutu avantaka ngome pouvoir po isa ekoma mbongo basongo epa email et de tout et les miséricordes atalité apesongo Lucifer yo partager ngona mabeno ono so sala bato ba reconnaître ngana na nzambe ata so mutu akoyana à travers na yo mais soki mutu azotanga kakombola nga yeba ngobe mokolo soko na kolimbisa ye olobelo mo eza très important kitoko tout mutu na moko les gourous des temples mutu na tonto na eza boye
toyebi ke loto vendre na mingi makambo etali mbongo. Mais moi parenthèse, à part makambo ya kopesa mutu ba porte-monnaie humaine, portefeuille humaine ndengo lobi kopesa musala nini oyo salaka? Nazali kosala maladie nyonso. Ezala maladie mususu ezalaka moyo mwana mwasi na nzoto ne aseba makwanza isilaka te akina na bopitela tiaka biloko esibaka te. Ba maladie ezali ebele. Mwana mwasi libu mwevimba oka pamba na ndoto akaba ndoto mabeka kaka. Ozolanda délivrance. Banda okenda kanoko so mukanda. Me bayebisa yoka yaka to kobenga ote musela ba financial famille. Ezakata batapoto te ata na biso abana bakongo peza ba musuba zo passeport yumi na rapé kumba problème. Tout ba ka batapoto te. Tout ba ka pe biso moko pe nano awa pe na Congo. Futo sunga na batapoto bango basunga ka biso de seke futo banano ko sunga oya biso. Mutapoto yete ko sunga ka parapo ya mawa po bango basaka na baboka bato mususu. Osola nso to sunga ka bango ezaka parapo to la kisa bango ke muta ko sunga ka sa oyo azana racine na yo. Osola ndaba maladi eza ibele bambazu makole vimba ko kaka. Osola ndaba te mususu okoma na maladi ya pima okoma ko pima ka okoma mutu mususu kino piteli ba pesa okoma ka mutu akomela bakisi diabete ya kindoki sida ya kindoki Zolanda famille de nous par rapport à ba ndoto ti ba mauvais ndoto de tout wana ezanga ngo délivrance spirituelle mais eloko nazoba parce que pourquoi auto délivrance c'est ça là ngo déjà Ozanda som ozora musala tozana poso ko cha demande na entreprise muta mususu ba recevoir yo. Oui, tokotinda ba avocat ba yo no sambela yo. Bandeko basi pe opesi pe moi chance mo boye. Wana kuto mama mikikuto. Yo mona mwasi ozana posa te musu obeta kana mibali moko te musu pela ke akomona nzoto no te mapesa yo kaka mbongo. Akoma esclave na ona batani yonso. Bona ba olekisela ngo batote. Non. Makambo na ngazali lokola ngana mutu ozoluka makambo ipana ngazali lokola mosombi soki mutu azali ko somba lipa jamais ko rubakete lipa na ipesi ba conséquences ozona po ya za mosombi muluki ndeza kama be musombi neti bato musuba zaka musika ta musuma ba koma presse biso zate metengo ya kozana capacité ko somba eloko na ya za na conséquences te ozolanda conséquences ezala kana ba chapitre ebele mutu musana ndimite mete ngana bona lingina ngati na somba biloko musala na lingina ngana tangisa mutu. C'est où les conséquences. Parce qu'au PC, le côté au PC motoki, mais oh, il y a PC motoki na ye. Conséquences exactes, bon, on a rabattu mon qualité. Surtout bande ko nion so balanda biso dans le monde. Surtout bande ko États-Unis. Surtout bangonde baso souffrir mingi na bande ko France. Les gens qui ne pas mettre eux. Les gens qui pas mettre eux, baso balwanga ka place moko. Oki ba pesa ka confesse na papa o azali papa spirituel. Yebisa mettre na sana poso o enseigner nga. O la kisanga nazala bien lobi nanga. Mais le pauvreté m'a monsieur kozalate. C'est ça. Tozongi na sujet na biso likamambongo. Ce ko pesier porte-monnaie, portefeuille humaine ou porte-monnaie humaine au lobby. Ezala na ba montant limite o ebanda ko bimisela na jour, na semaine, na mois, to ebanda ko sala mandengini. Non. Limite muteluka kama makambo ezala limité eza par rapport à yemoko. Mutu musolo ba mettre ngana pour ça la pouvoir des semaines. Après des semaines pouvoir ngikini nango. Oyiko somba. Ende ba mindele ba sala biloko na bango na balondo bakino kusumba chenette na bango ba oba kwara na bango. Tango akiko somba mwaza la condition ezate mais récompense no ezaka bolamu. Po biso sala makambo na kata santé na biso foza ka mutu moko liboko makasi te. Fo kabaka. Merci batu banda ko sengo yango nde bana kozongela kayo. Ozolanda makambo za bongo do ipana ngana na condition te ipana nga ezali mutu kuiza ayuza mona mambo na do mutu aya ayoko mona makambo na ye amuna realite na ye na oa kwa banzambe ya mai na banzambe ya mopepe na nzambe ya moto yo zala mingi wapi oza mutu poto bengi yo obisaki biso oza sur place te to banda ko benga o depuis semaine passée obisaki biso ke ozoya malembe na ndengo ko komili biso wa lelo référence ezali Congo central direction générale ezakuna soto ya kaza ba activité te mususu pito kutana na bino bandeko on te moni de l'autre côté na yo pour mikolo no stozaki ozalaki sur place raté to comprendre malgré ba confinement mais yo ozotambola non na ibiranga mambo na utana kota ngote po biso mo sina comprendre nga déjà que eza na bango mo basala mamu na bango oza pe na cash nete biliko na sala ngote ngana zana ba protection nga kibonzambe Hollanda ngabe sumu dana posa protection na yeki bonzambe aya Hollanda le gourou du temple
to yokio to a besoin omeka ko convaincre bato pesa pe bato numéro na yo surtout ndeko oyo yo moyebi makambo yo ba ko rapena ko tanga ba komba bato te ndeko yo benga kinga yo na Suisse capté déjà numéro le gourou du temple yeyo on le ba ki remercier par rapport à misala mongo salaki bino pe boye ba bato te ba client ba la cabine ebele par rapport à misala salaki yo le gourou du temple yeyo azali ba yemo ko en personne sûrement à copier sa numéro naie mais le cas peut me convaincre batumsu ba bangal boso ba Hollanda yo ba le boso pena batali ba yo kama boso lo ba mi lo bela azolo ba nini o azolo ba qu'est-ce qui prouve ni nezo laksa ki ngana ko copier sa confiance le gourou du temple ni no lobina bango to yesu ko intimider batute to yende ko loba makambo ezali le très important na bande ko noso oba ko akwar mystère ozolanda do yelo ko ndito foto lo ba ngwana ngana yo laksa bino portefeuille humain pour batu ba monna bala ka sabeto somba portefeuille moto musuba teka na balabala yango te portefeuille humain oyo eso dépendre na vie ya mutu yango oyo ozolanda oyo ezali ya bokoko ozolanda ya banzambe ya bansete ya bakoko na biso ozolanda na yina ngako intimider batu te mais soki na cheta soyi okopande soyi nde ikosala makambo nango soki pe na cheta iloko nyonso bon na ebiti so koza na 1000 francs so koza mutu atembe ko pesa nga 1000 francs ya mubimba to 1000 francs ya 500 nazo pesa 500 Dimiti bongani ya fongola caméra chance 1000 francs mubimba yango ebimi na bakisa mususu to ezaka 1000 1000 francs na chenini to mono tsesoyi nalingi vraiment général na benga abenda vraiment bien balo batekete musuto yokanaki donc nazana posa vraiment bo benda bomuna na sali nini na sali nini na kangia siko na tuni siko zona posa sala combien bon ngasi na pesi montant pesa ba montant minene vous permettre na pesa montant minene non o izali télé ou ezali télé makambo nyonso esalemaka na koakwara $100 amoni Dimitri bongani ya $100 Dimitri en tout cas kokata ete zwa ekaka vraiment bapermetaka vraiment makambo nyonso esalema na kombo ya nzambe esalemaka nyonso au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen. Balcazar, Ebenezer, Grand et Fichérité, les rois de la casse manifeste la puissance, mérite tous les esprits de la gloire, l'esprit de la sagesse. Simba, c'est ma bise, c'est l'olivier. C'est ce que nous bimisa, nous bimisa. Wana ndi okosipa kote cause d'avance oyo ozaka mutu fomo na kaka ndi yo fomo na kaka ya ne eloko na yeko lakisa batu ba comprendre que eloko na yo sala yango do soki mutu azana poser bimaka ba $70,000 on a kali so alingi tous les montants donc ngana yeko lakisa batu te makambo to mona kana la temple batu musuba comprendre ka te spectacle ezana ngo intimidation mais musala nde ezali salila mutu musala sa neni amona donc ngana ina portefeuille humain siko mbongo yo uti wapi oui, c'est là qu'il 1000 francs. On a payé 1000 francs. 1000 francs, on a un baluki. Mais vérifiez ce que c'est ma bête. Gumba penabo fina vraiment bonde ba fina ka pena otiki bena mbongo yeba no matango moko. Dimitri Bongania na yebi que Jibong se Bongania Abed Ashur binonos bomoni bisonos tomoni yango yo. Ebi 1050. To simba. To simbi yango ti na suka ya émission ebunga te poto yoka keno ebunga après to ti yango na makila na Yesu ça va bon le gourou du temple pesa numéro en contact to ça na besoin batu ba moni oyo sali na minute on a sur batu na ndaku ba ono stu batikali donc elekeli bango ba misusu ba mona ki 1000 francs bibi na poche na ngai 1000 francs congolais et qui naso yobwaki nandenge Dimitri azui 1000 francs au kangi au tena ba au nom du Père et du Fils biso to kasako bino boboya ka koloba yango njoka bino pe boloba kana bino yango obeti maboko le bielo moko ko na to yokite ya lufongoli to moni mbongo e monani
numéro de contact na bandeko bazolanda yo sikoyo bazotala biso et puis nino koki kobakisa likolo ya en fait likolo eloko oyo sali maloba nino koki kobakisa likolo eloko oyo sali. Non, ngana yena ngana eloko na nga ezali réalité oyo muntu alukaka aswa na vie yango nde na yena ngo na ba oba kwa nga nde bakoswa na oba kwa nga te bakopedre epa batu mosusu osolanda do ngana yekaka na lakisa batu ke eloko bino bolukaka na vie yango oyo soki pe osala ba problème mosusu ya spiritualité ezo déranger vie na yo soko benga oko contacter nga na numéro na ngai plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 soki pe bo ezali numéro na ngai WhatsApp 24/24 na Instagram ezali Abdul Masiala so pour ça pe to sololaka do c'est ça na WhatsApp na 24/24 na numéro na ngai ezali plus 243 89 71 42 027 numéro na ngai ya WhatsApp ekangamaka te na 24/24 bino pe bolingi na initier bino pe ba joueur bino pe ba musicien pour ça bo sala ba promotion na monde spirituel basela bino ba promotion boya nzela na biso ya kofungwa biso makila te nde bo respecter kaka nde biloko na bino oyo tosombaka mpona kosalela ba travail comme réfectionnement ya image ya mosala na bino ta mosusu yango nde ebimisaka biso mabe epa na bino osala boye somba boye mais soki bo akwaire nde boko comprendre que mystère ezali réel donc message suka yango kana pesi merci bandeko nyonso balandinga ndeko opeda numéro na ngai je pense que mokolo benganga oyebisanga ke bakosa o mingi mais aussi omona numéro na ngai yango wana récompense na ngai pe ekozala malamu commenter ta malamu na émission na ngai te ya lelo commenter malamu bato ba comprendre ke eza na bato mosusu pe bazozoka bango makambo mais babombaka na bango babola bango koloba yango. Voilà, tout est bien qui finit bien to komi na suka depuis na simba imbongo ngo na ndenge monsieur ko musila boye na moni limwete ezali eza nango ya bien yango ezali ya bien 1000 francs et commis $50. Merci à Djibanks Bongania, Jonathan Bongania, merci à Bedachour. Avec mes serviants noirs, je te salue. Le patron de l'espace Bongania Média, Dimitri Bongania, je te salue aussi en même temps. Cette émission, c'est à suivre dans nos 4 chaînes, voulais-je dire, donc je rectifie. Donc Bongania Média Info, vous allez suivre sur Africa Média Info. Planète de vérité et aussi sur Canal de Sage Télévision. J'ai dit un grand merci à vous, très chers internautes. Obozaki tellement ébélé à Kolanda Bisso. Na Pesimbote na Yonanou, le gourou des temples, merci. Na Pesimbote na le prince Bakali, c'est vraiment un frérot, je te salue aussi. Abonnez-vous massivement à la chaîne Abisso, mais pourquoi pas aussi qu'on s'abonne à B-News. Il y a Prince Bakali, l'espoir de la presse congolaise. Un grand merci de salutations, voulais-je dire à Maman Elodie Mbelo, la patronne, Maman Elodie Mbelo, Elombelle depuis Londres, depuis Angleterre, Papa Blaise Landana depuis quelque part, et pourquoi pas à Maman Florence Manuel depuis Allemagne, vous êtes tellement nombreux, Junior Manitou Messo Grenoble depuis Paris, non, depuis France, et Hervé Kinyemba depuis Nantes. Quant à moi, Yoshi Bangola, le numéro est affiché. Numéro Yagourou des Temples est affiché. Contactez-nous, vos remarques, vos suggestions. Et allez vraiment, bienvenue. Ciao et à la prochaine.